tango ekoki elombe atelemi banguna na ngai nyonso balati confusion posana bango ezalaka nde ngai na limwa bizoli na ngai ezalaka nde feti na bango batielaki ngai mitambo na nzela mponga na kweya elomaci baluki kasi nakobanga te nazalaka na nzambe bandoki bayebi yango bayaka na butu bakutaka ngai biempende yesu kati na nga akomisa ngai nzambe ata banyama na samba bango mpe bayebi yango Seigneur. Je prie tout par celui qui est en moi. Pour les sorciers, je suis un ange public. Je suis de la nature du Tout-Puissant. Ce n'est plus moi qui vis, mais Jésus en moi. Oh yeah, le voilà venu, Shiloh d'Israël, le chef de l'armée céleste, le rédempteur des nations. Il s'est levé, on battra ma place. Satan a tchamo pazi, ma si aye wana zakuya. Si yele o, maladi telema. Si aye wana, profete stop, bon moko, si yesu. Blokache yo moko to, bloke yo stop, telema. Mancho na mancho, ses bo suka wana. Cho seleri na bino, sans effet. Loko ye liya na mboka me na telemi na bwaki defi nani aleki oyanga nzambe kombo na ye le feu de vora azikisa sodom na gomore moto ekite uta lola etumba misala ya satana moto ekite uta lola ezikisa maladi na povrete moto ekite uta lola etumba soloka na kutume moto ekite uta lola etumba bandoki na banganga bakomi kobanga na kombo na yesu bakangi bisaka bapakati mbangu bakomi etus malale ono de jésus bino bandoki ya famile na bao ya kartier bajan molili biliaki bino bikoki